Ibao abana bakalunda ke mbote kien benukulu. J'espère que benukulu mbote luena ibikande bien kuna luena. Tatanza katalu batil kataluane pengolo. Ibao bonse to hoile betende betu kumini kwetu baadhi bako hoile kalunda. Ibao yisiri jaka msende to hoya mbakeke. Kuhoye to hoile betu bato sama biguti bietu baika bawagi yaka ya bana beti pe bawagi yaka ibao ka to hoile mutingala msende konsu mutu kawanga mama tazo betu to hoye. Ibao donc hoye kwetu to kala hoile kaka mudingala ma yilumki kuisa tatu sala to kala sala ma mission betu muna yaka jam to zole pe msende ndinga yetu ve yente kontwala ndinga yetu pe ndinga yekitoko betu bato to hoye tuketikala ku ye tsoni musende to yanga yaka donc yaka ndinga betu ndinga pe yekitoko musende betu kulu to tombula yetu yende kontwala ibao mo sipoile yo yaka muningala musende batu bakulu bawa o mande kona ngai bana kasonguna na pesi bino mbote mingi bisika nyoso bozali nakanisi ke nzambe azobatela bino nyonso bozala sante ya malamu makambo nyonso ezokende malamu comme tolobaki donc nazongi lisusu mpo nalobela bino kamwa moke lelo tokolobela makambo kaka ya nani ya $1 mpona kasongolunda action na biso to donc kulutu na biso lenanka tout ça alansaki nanga moko elongo tolansaki ensemble pour na territoire na biso ya kasongolunda. Bon nalingi naloba boye ke quand même soki tozoloba toza fier na biso moko tolobi ke comme bato bazoloba nga naza moyaka naza fier. Oui bien sûr que faut tozala fier, tozali fier na biso nzambe mutu yebisa biso asala biso tozala bayaka koyebisa te me asala biso tozala bayaka donc jamais ata ndenge nini okokima ekolo na yo te ndenge mpe ata papa oyo abota yo soki aza fu soki aza ndenge nini akotikala kaka papa omona soni te kolobaka wana papa na ngai te wana yango te. Donc nous pourrons être fiers mais quand même il faut tokanisaka mpe makambo mosusu puisque makambo mosusu il faut epermetaka biso tobanda koréfléchir likambo nazobetela toujours sete eza likambo ya prise de conscience na biso eza mosika koleka eza mosika yango ekosenga vraiment na ntango tomoni ke bato bazokritike biso bien likambo moko ebimi boye il faut mpe epesaka biso temps ya koréfléchir koyeba tosalaka nini biso bato lokumu ya bato ezalaka nini ekumu ekolo ezalaka nini ekumu ya donc tribu ezalaka nini soki toza bayaka lokumu bayaka lokumu na biso eza nini tosalaka nini mpo lokumu wana ekende liboso yango donc nalingaki koloba mpona action na biso ya $1 mpona kasongolunda ndenge bomoni départ déjà ezokende bato mosusu bazokopesa bambongo d'ailleurs je remercie bato ya kisasa surtout oyo bazopesa ba $5 ezokamwisa ngai mpe ezopesa ngai mpenza courage moko ya makasi komona donc motu oyo aza na kisasa na baperiode ya pasi boye akangi motema alobi ngai nazokopesa quelque chose azwi $5 na ye apesi mpona kombo ya kasongolunda mpona kombo ya bisika auta wana eza fierité moko don ya kosakana te likambo oyo eza likambo moko ya malamu bien sûr ekosenga liboso temps tobanda koexplike bato bazokosepose baquestion mbongo eza nakozi kwenda banani bafeti bénéficier donc zawe mbongo zana donc c'est tout à fait normal ke na ntango tozokolanse eloko lokola boya kosenga bato bambongo donc ezokosenga mpe bato donc bayeba idée nini eza na nsima kuna bambongo yango ekokende wapi ekosalisa banani c'est tout à fait normal mais eloko tokosenga bino vraiment mpo namoni ke biso bana kasongolunda surtout
vraiment neti tobosana na biso makambo donc confiance ezalaka lisusu te totika makambo nyonso ekende ndenge kokokende donc tobosana na biso et d'ailleurs avant moto asala eloko soki moto abandi osala eloko so ye na esprit ke eloko wana ekoréussir te wana lobosana na yo kosala eloko yango mais il faut toujours essayer kokende liboso toyebi ke bassociation ebele ya bana kasolo nde esalama eza mbala liboso te mais soki tomikunda na biso moko toloba eloko ekosalama nango te wana ezaka makelela pamba wana eza pasi et d'ailleurs otamie koessaye ke kozanga koessaye il faut komeka nano moto ameka ke omeka te soki omeki te eza lisumu il faut komeka nano na ntango omeki olobi bon namekaki mais esimbaki te c'est bien mais bon toza na niveau wana te mpo na niveau ya biso na niveau na biso puisque oyo ya biso eza bomoni na ndenge nalobaki la fois passé ke eloko oyo bacommunauté mosusu bavivaka ndenge wana bakoma kosala bacollecte ya bambongo kaka ndenge wana eloko oyo soki moto na moto apesi tobotama ebele ti soki moto na moto apesi tokozwa bambongo ebele ekokosalisaka songolunga soki moto na moto apesi disons ata nazopesa exemple disons ata $100,000 $200,000 $300,000 nayebi bato mosusu basala eloko oyo biso tozosala bazwa ba 500 demi-million $500,000 bato basangisi yango mpe kaka na moke bato bazopesa na moke bato basangisi omona mbongo ebimi ekomi ebele ya biso soki totie motema soki tofongoli motema na biso tobanda kosala yango ndenge wana ekomema biso kame mosika me ndenge nalobi eza ebandeli eza eloko ya sika tokokende nango malembe quand même tokobanda kosala campagne yango malembe chaque mois biso mpe ndenge tolobaki tobanda koannonce bino donc bamontant oyo ebanda obima bamontant oyo bato bazopesa comme ça tozala donc transparence ezala moto azwela moninga baide ya mabe ezala te bagarde fou par exemple moto aza kotuna garde fou donc mbongo yango ekozala protéger ndenge nini tout ça eloko na koyebisa bino donc ngai bozomona ngai elongi na ngai donc ngamu nazo kogere bambongo ezokota nazosimba yango te na maboko na ngai mbongo wana ezokende directement na compte ndenge nayebisaki bino donc compte wana donc eza compte ya association donc bassociation mibale eza Afrique Charité na Culture na diaspora bana kasongolunda donc mbongo wana ezokende na diaspora bana kasongolunda soki tolobi na bagarde fou bazala kotuna yango donc garde fou na ndenge ya association awa na Allemagne marchaka boye soki association esalami donc il faut kosala constitution donc eza constitution eza non nani babengango nini eza nani j'ai oublié le nom donc eza donc constitution ya association eza voilà le nom m'échappe maintenant ekozongela ngai et statut voilà constitution eza statut donc statut ya nani ya association na kati ya statut wana statut ya association ezali lokola constitution nango puisque nyonso eza réglé ndenge wana na kati kuna association mpe ezokomarche d'après constitution wana d'après statut ya association wana donc d'après statut na biso ya donc ya diaspora bana kasongolunda donc soki lelo toza na bacompte mbongo oyo eza na compte wana par exemple soki bon ngamu naza président naza te je ne souhaite pas wana nga na kosouhaite yango te soki naza te donc mbongo wana ekokende wapi puisque ngamu nazogere et puis toza na moto aza na caisse donc caissière toza na ye donc ngai avant nabimisa mbongo wana d'ailleurs signature na nga moko ekoka te il faut bato ebele basigner mpo mbongo wana ebima en cas où ngai par exemple naza te en cas où pe association donc ça n'existe pas tokati yango tolobi ke non bon association yango bato bazotia yango kate donc tamie toboma na biso yango olie tobanda kosala bagaspillage ya mbongo donc bambongo wana d'après statut d'après constitution ya association il faut ekende donc na association moko ya bana kasongolunda oyo ezosala makambo lokola oyo ya biso donc pour vous dire que mbongo wana donc bomitia basusi te mbongo wana eza bien protégé eza bien gardé donc mbongo wana eza na compte moto akobimisa yango aza te
donc ekozala wana donc tikuna montant moko ekozala donc atteint montant wana tokopesa bino yango et puis bien ya bambongo wana eza nini bien si ke topesi montant te tolingi koloba te ke tolingi tozoluka 500 000 tout ça mais tokende nanu malembe tokende nanu malembe bato banda kotisa ndambo malembe tokopesa quand même montant après tolobi ke voilà bon tozwi autant mais tolingi tokoma autant puisque autant soki tozwi mbongo wana autant ekoaide biso na baprojet ebele mbongo wana eza ya motu te mbongo wana eza ya bana kasongolunda mbongo wana eza ya kasongolunda mbongo wana ekoservice na ntango yango bato mosusu baza koloba voilà désolé il y a peu d'action sur le terrain oui peu d'action sur le terrain ekosalama ndenge nini soki yo moko ozoloba peu d'action sur le terrain ata $1 apam ozokoka kopesa yango te ozokoka kosala ata signe moko te olakisa mpe ke non awa nakopesa $1 ozosala yango te mais voilà directement oui baction sur le terrain bongo baction sur le terrain basala yango sa mbongo baction sur le terrain il faut mbongo kaka te c'est comme donc ndenge toza awa mpona tozokozwa badongo et tout ça donc chaque moto contribution na bino soki bato bazokopesa tout ça na badongo tobanda ozwa yango ekopermettre biso na soko totala écoute bandeko na biso tozwi $100,000 par exemple tokanonse na $100,000 wana ensemble tokozwa baprojet tokotala soki tokokende na niveau ya banani bahôpitaux tolobi voilà en tout cas mpona kasongolunda en tout cas comme santé ya bato eza très importante donc il faut tokende na niveau ya kosalisa na niveau ya santé bahôpitaux bien tosali bacentre mosusu ekozala malamu olia kaka hôpital wana donc bacentre quelque part na bacoin place ata mwana moko akasongolunda kokokende azwi ata aspirine ya pamba ya ofele ekozala malamu biloko ya ndenge wana et puis wana tokoloba lisusu voilà bambongo tozwi na 100,000 wana voilà bekole il faut tobongisa bekole mosusu oyo parce que bamir biloko mosusu eza wana tolobiki mbongo wana ekende na éducation na enseignement ya kosomba baordinateur na ndimi te na kasongolunda mpenza bacentre ordinateur ezali na bekole mosusu baza na eloko te donc tokosala donc toinvestir na baekole baekole tosombi balivre bacré ya pamba bato mosusu bakomokoma soki na motombo soki na manioko soki na nini ezali bekole ya ndenge wana donc tokoinvestir na niveau ya bekole bamosusu tolelaka na biso makambo ya nzela ezosenga mbongo ebele ifo boyebaka ngo quand même na basociété mosusu na bikolo mosusu tozokomona baninga bazotonga bapont na bambongo bazokotize omona batongi pont botala na nzela ya kasongolunda bato bazokende kosala demi tour soki wapi soki kende wana bake soki mwana muyombo baki kokita tititi na kasongolunda nzela ya popo il faut ezonga quand même nzela ya popo soki ezongi ekozala bien korelie kasongolunda na popo ndenge ezalaka kozongisa nzela wana ekopermettre mpenza ya koevacue bamarchandise ekopermettre bato baganeka mwa mbongo ya mike bakami ezokota ezosomba biloko bato bazokovivre quand même bakozala na kamwa quelque chose ekopermettre bango bavivre wana ekozala malamu mais baaction nyonso wana ekosalama ndenge nini ekosalama na ntango biso tose mobiliser donc bacollecte ya bafond bacollecte ya soki tozoloba bafond ezali bambongo soki mbongo ekoti na kati ekopermettre biso tosala makambo ole tolobaka sa mbongo tokosala ndenge nini et puis bolamuka oyo bozoyoka kuna cantonnage manuel soki nini mokolo nini ekosala baninga na bapays mosusu na bamboka mosusu ndenge premier ministre ayaki wana déjà tracteur oyo ezokodindisa mabele ezokorouler déjà symbolique donc batie 10 tracteur etelemi déjà ezosala epuis asali ainaugure yango ebandi bien si cantonnage manuel ebandaka va moto atia nani atia makadam mais oyo ya biso bandeko na nga donc koma bamosusu bazosalela bango banzela ya makadam oyo ya biso cantonnage manuel bato mpe bazoloba c'est bon voilà bon il y a quelque chose qui est rien mais c'est quoi ça bakoproduire kaka bokanga lonti mosusu yango wana
bambongo wana ekobima ale bale yango tutututu bambouteillage leki wana il n'y aura rien mes frères et sœurs eloko moko ekoleka kuna te le Congo azo perdre de temps na ye surtout mikolo makambo ezoleka na Congo donc tout ce qui se passe au Congo ils a perdu du temps bakosakana te bato bakosouffrir yango bakosouffrir na perte du temps oyo ce sont des pauvres bacoin oyo eza bien développé te eza bacoin ezali lokola biso bacoin lokola oyo ya biso ezanga nzela mwinda courant mai eloko moko te bango bato biso bato kosouffrir na niveau wana na politique oyo ezokokende bato bazobundana kaka bango na bango bazokanisa kaka mabumu na bango na bango bazokanisa jamais le social du peuple jamais de la vie sociale ya bato bazokanisa yango te bango bazokanisa kaka donc ndenge nini bango bakobonga mbongo ekobimba awa ale mbongo wana ekokobima bien sûr ke mbongo cantonage manuel wana bazolobela wana ekokobima me bakolia yango donc ekoma lokola bokanga lonzo mosusu yango wana ekwena donc nani na biso ekodeveloppe ekokende mosika te donc kasongolunda kaka etikala na molili de siècle bana kasongolunda bazotala kaka boye bango mamiso kaka bango bazotala bazomona makambo ezokende donc bazotala tolongola makambo basalelaka biso batusalila yango batusalila tolongola makambo wana batusalila tosala biso moko tomizwa en charge nazokobelela likambo wana maintes fois parce que bomoni ndenge pouvoir ezokende makambo nyonso ezokende donc ekomema eloko moko temps ezoleka 2 ans yango ezokende kaka mpe eloko esalami eza te donc 3 ans mpe ezokende pa mpe eloko esalami ekozala te epuis ayeba élection mosusu pape makambo esili donc bo ale eloko moko te makambo nyonso nie efandi kaka ndenge wana mais il faut toujours prise de conscience bandeko na ngai il faut tolamuka quand même il faut tosala quelque chose ekopesa biso fierté tolobaka kaka te fierté naza muyaka naza fier ete muyaka botala na kisasa wana tribu mobimba ya bayaka biso bana bayaka ata centre culturel moko toza nango te ata bibliothèque moko na kati ya kisasa toza nango te ata kamwa centre moko place moko bana bayaka bakutanaka eza te rien du tout. Alors de quoi sommes-nous fiers? De quoi sommes-nous fiers? Et là on est tous fiers. Baninga balona kanjeta na tango loni njeta moni moni njeta wana ngamutu na lona ngo. Kitoko bimisi pe bamboma. C'est comme ça ba parents ba bota biso. Et biso nyonso kendaki na bekol na kati ya kasongolunda wana. Kasi mais tout ça là quelque chose quand même. Et que ça la malamu tout ça là quelque chose. Tous la kate bato basalela biso jamais ça ne tombera jamais du ciel. Bakosala eloko moko toyebi yango yango mais pourquoi to mibomaka kaka nzila bozolobela kaka mais oui tozoloba koloba nde koloba kosala nde eza eloko mosusu soki tozoloba eza koloba mais kosala c'est tout à fait donc eza tout à fait différent ya maloba il faut toujours agir bino nyonso bozoloba oui action eza bien maloba makambo tozoloba eza bien oui pas de problème tokoforce bino te toyebi crise ya corona ezali bato bazangi misala makambo nyonso ezokende mabe toza na période mpe ya crise ekobeta lisusu makasi bambongo ekozanga yango tolingi toforce bato te tolingi kaka tokende malembe yango tolobaki chaque mois mwana nyonso akasongolunda apesaka $1 et puis $1 yango bandeko na ngai $1 yango eza symbolique $1 eza symbolique quand même na niveau ya coutume na biso soki moto asengi yo kopo moko ya nguba okomemela ye kaka kopo ya nguba te puisque soki oki kotala yo asengaki nguba otala ntuka amputa mutu angembuta leonare angembuta kosi mene savon ita sosa lupiti kata savon dimosi soki muta sengi ndenge wana savon dimosi yo pe ujupe savon dimosi opesi ye kaka savon dimosi eza na culture ya bayaka non eza ndenge wana te na culture na biso eza pe soki boke pa mutu balambeli bino biloko bando benga bino te bando yebisa bino te lwende munzolo dia bongo bino botuni kibi malulambi di babando yebisa lwende lo bien ba invité bino lwende lo dia tsudi ya ndimbula ya yembisi non ba yebisa bino te bokende kuna na kati et puis bokomona siko biloko balambeli bino c'est ça où il faut être qu'on remercie Kabato. Ce qui est important c'est qu'on découvre en fait au mutazo ko découvrir
hein j'ai contact makasi j'ai eza eloko eza très bien biso nyonso tosepelaka te soki oke kosomba eloko na wenze mama azwili yo apesi yo 5 tomate epuis abakiseli yo mosusu mibale na likolo mais epesaka motu plaisir te epesaka motu kitoko na yo moko omoni ke no en tout cas mama asepelisi ngai eza ndenge wana na kutime na biso ifo boyeba bakutime na biso eza ndenge wana soki mpe aoke kotala kiamvu soki ndenge nini okomemela yaka piese moko te ozwi piese na malafu ya mbulu soki mbulu batele malafu ya mungu ya sucre bime bya kusangisi wele mmona fumu kiamvu ngewe mmona fumu kiamvu ya savon di mosi kakukamba ayibwa mwana wisa tala apapa kiki mitazole kunati non tati na cravate asengi cravate moko me cravate yo kopesa cravate kama chemise ko kombina ngo bakiti cravate mwana chemise ya mwana pantalon ekimika hikale nati diwele mene iba bandi kala kutime de beto bien kutime de bayaka donc c'est ça betibati batu kala donc ça c'est notre coutume donc ezate que soki tolobi $1 bien sûr toboyi te tozo forcer batu te bao bakopesa $1 bapesi oyo bakopesa $2 bapesi oyo bakopesa $3 bapesi oyo bakopesa 5 bapesi oyo bakopesa 10 bapesi bakopesa 100 bapesi bakopesa 500 bapesi bakopesa 1000 bapesi kaka boyeba ke $1 wana eza symbolique eza symbolique donc il faut aller aussi au-delà nyonso biso nyonso tozosala eza sacrifice il faut tosala ngo biso nyonso même ngai ndenge nafandi awa nazoloba na bino ntango nafandi awa mpe eza mpe sacrifice nazosala nazokomobilize bino ezaka sacrifice puisqu'il faut bato mosusu batelema soki biso totelemi te kaka namonaka toujours surtout bajeune bakomi kaka na Facebook kodistraire baninga Facebook ezodistraire bato koleka mais biso tolobaki tobanda koutilize Facebook oyo mpo tobanda kwa vraiment koinforme bato tobanda koanime bato tobanda donc réveiller conscience ya bandeko na biso bayaka surtout bana ka sokolunda nayebi namonaka soki namoni pardon soki namoni na Facebook bamama mosusu mawato esekisanga eza nakoloba te c'est honteux distraction ya ndenge wana vraiment une diaspora qui n'est pas encore consciente c'est ce que je peux dire. Non, diaspora, il faut quand même prise de conscience à makasi. Biso toza très important na kati ya mboka wana, surtout biso bana ka songolo toza libanda. Bande konanga s'il vous plaît, bonjour conscience à makasi. L'éveil à diaspora, eza bota la Israël les a puissance. Banani ba comme ça Israël puissance. Ba juif à diaspora. Puis lobbying na bango batika kamote. Basalaka lobbying chaque fois lobbying il continue toujours na lobbying bakenda kana lobbying na bango et si la jamais c'est pour ça bon Israël les a la puissance les a la te mais la puissance à monene yango to lobaki to bando sala lobbying ya kasongolonda mutu nyonso mwana kasongolonda ko sala il faut abanda ko sala lobbying ya kasongolonda na ko pesa bino exemple boyebi awa na poto bamindele bakoma na carence ya basango bazalaka lisusu te ya bato bakendaka lisusu te kisango ana na nani na poto siko ba église ya poto kuma ozwa ba abe na biso na ba prêtre na biso ya bato mwindo baza awa na poto bakoma ko diriger ba paroisse et ce que j'ai remarqué moi je vous donne l'exemple en Allemagne naza penza na ba camarades, prêtres à Bikolo Mususu, les Tanzaniens, les Kenya, donc Baza, paroisse Bakiri. Alors qu'est-ce que je remarque? Vraiment, ça la collecte de fonds pour la paroisse na bango bisika bauta na été ce qui fait par exemple ça na fête à paroisse wana mon va poni que non ba yebisi ba bandimina bango que voilà année oyo na fête ya nani ya paroisse na biso to collectionner bambongo na badon pour na paroisse na biso na Kenya ou bien na Tanzanie. Ils font ça. Je vois ça ngana kena kwa assister bango. Na kenda pe déjà na ke ko beta bambuna na ba fête wana. Mais oya bana na biso bandeko na biso ya kasongolo ndo baza ba prêtre na je crois en Belgique vraiment je fais appel à ça.
ezala na Belgique ezala wapi. C'est pour ça que je peux dire merci na kulutu na ngai ndeko na ngai abe Kazaba o azana na côté ya nani ya Bavon Kazaba o azali na France. Quand même, il essaye de bouger les choses pour na kitenda. Asalisaka ba projet makambo nyonso ezali azoko kubunda ye moko. C'est pour ça bino pe ba abe mususu pona Kasongolunda, donc engagez-vous. C'est ça le lobbying ya Kasongolunda. Bozana ba chance wana boju ba parcelle place bat bazo sangana bandimi bazo ya kuna bikolo ebele. Bandimi baza wana ebele puis ba pesa kama bonza penza minene. Mais mobilisez les pona Kasongolunda. Pona ba paroisse na bino pona bisika bokuta. Mais il faut que ça la lobbying wana, pourquoi pour ça la kangote? Na mona un Tanzanien voilà ça na kati ya paroisse tout ça. Azwa balmande penza bazo ko conduire projet moko ya kosakana te. Batongi bopito, batongi bekole, batongi ba biloko nyonso. Ngai on m'a sollicité pour que na za kotinda ba conteneur ba lobi banda ibe ko ndenge ni na sala tinda conteneur na Tanzanie. Yango ba sollicité ki ngai mais tala biloko bazwaki bazo ko se mobiliser baninga pona ba paroisse na biso ba paroisse na bango. Tala biloko bazozwa biloko ebele bazosangisa biloko bambongo bazozwa na collecte de fonds o eza na fête ya paroisse ou bien un jour quand même soki l'abbé a lobby que voilà en tout cas na été ou bien après c'est pas tant na date que nous allons collectionner to collecte pardon to collecte pour na paroisse tel eza en Afrique na mboka na Congo et ça problème te les bien attend bosali biloko ndenge wana otindi pe biloko oji bambongo badon otindi yango ozana paroisse basali ezali na paroisse siko bakangeli ba photo makamino se tamboli bien et siko makambo osala esili zwa ba photo na video lakisa bango bato wana na salle wana na paroisse bamona ke non voilà biloko mbongo bopesaki na biloko bopesaki ekomaki voilà esengo ya bato yango lifuta ya mutu o apesaka don lifuta na ye amona ke don na ye ekomi ezoko servir cause moko na bato oyo mutu oyo aza nango besoin ke ekomi na mutu oyo mpe na maboko ya mutu oyo aza nango besoin basepelaka na eloko wana. C'est ça le lobbying tolobaka tozoloba awa ke mwana nyonso ya Kasongolunda asala lobbying, mwana nyonso ya Kasongolunda mpona fond na biso fond de confiance pour développement ya territoire ya Kasongolunda mpona $1 donc ya otolingi tozopesa biso nyonso tobandopesa biso nyonso chaque mois mpona $1 wana il faut mwana nyonso ya Kasongolunda atelema amobiliser mpe bato baninga na ye atala na nsima atala na gauche atala na droite atala liboso oyo baza pembeni na ye amobiliser ye asala donc oyo tobengi lobbying mpona Kasongolunda eza nango kibénévole biso nyonso tozosala kibénévole lifuta kibénévola na biso ekozala nini tomona place bisika towuta ke makambo ebongi bato bazovivre bien ataka mwa mai ya komela ezali kolia ezali bien sûr c'est ça but nango tozoko collectionner bambongo te po moto pona moto moko boy bien groupe moko bato moko boy te eza ndenge wana te awa eza action pona Kasongolunda pona développement ya Kasongolunda puisque soki tozeli bokozela po tolala kala pe pongi pe na biso esilaka te tokotelema pe kutu te tolala na biso mutu moko akosala makambo kuna te yango tolobaki l'union fait la force. Collecte de dons communautaires eza donc na objectif nango eza kaka Kasongolunda développement ya Kasongolunda kosalisa bato na Kasongolunda kosalisa Kasongolunda territoire eza développement infrastructure biloko ndenge wana na niveau ya santé na niveau ya social biloko eza ebele soki mbongo eza nde mbongo wana ekokota na ba projet wana biso pe tokobunda awa ndenge nalobaki tokobunda campagne tokosala ngo mpe na poto awa nalobeli basango pamba te puisque na paroisse onga nazali awa à l'époque cardinal naza na paroisse na biso awa cardinal soki etu azalaki oya awa vraiment bazali kosunga ye bafoto eza ti lelo nakenda komona yango donc batonga baécole baéglise tous mbongo ezala kolonga awa azalaki koya komobilize bato awa
Donc groupe, par exemple, groupe militaire, donc il y a symphonie, il y a Balma, ils avaient organisé concert pour la collecte. Ma photo est là, monango. Donc lobbying est appelé kokende na l'église, tout ça là, donc awa, donc campagne kozala, on va essayer un peu de ya kokende na l'église, na association, na institution et koko sunga biso. Mais ezalaka malamu na ntango biso tozali déjà na oyo ya biso moko tokoyebisa bango moni oyo ya biso moko na maboko toza nango yango bino bosalisa biso même soki baprojet soki totie baprojet avant bandima baprojet basengaka capital oyo biso moko toza nango comme ça bango basoutenir biso baprojet wana. C'est pour ça donc tous se mobiliser, tous elaka te basalelaka biso elongwaka côté mosusu. Ça viendra oyo toza na ngo na maboko eza ya biso moko. Balobaka eza oyo toza nango maboko ezali lokola pigeon afandi te na likolo ya nani ya toiti po apumba akende non wana eza ya biso moko toza nango deja soki tosengi bosalisi na bato mosusu tokoyebisa bango voilà biso moko totambolaki ti awa tolingi tokende na montant autant esi bokosalisa biso bakosalisa biso. Donc propagande wana tokozwa lobbying tokozwa makambo wana na maboko lobbying tokosala yango. Donc planning eza il faut donc que ça la proche place bon on a tout expliqué l'objectif makambo nyonso ba publicité before esalama donc campagne eza na ba étape ebele awa tozosala awa eza kaka ya moke eza ebandeli kutu nani toke nanu musika te eza ebandeli yango tozosenga donc bato nyonso baya baassiste tolongola motema ya déjà komona eloko ke réussir te toujours du négatif. Soyons au moins optimistes. Il y a un jour soki moto alali quand même olali ozolala soki oyoki mbata babeti yo mbata un jour kolamuka te il faut kolamuka il faut tolamuka eloko oyo bozomona oyo bacommunauté ebele na monde entier tala basénégalais bamalien baburkinabé baivoirien ezala amérique latine ndenge nalobaki ya ebele basangisaka bambongo kaka boye bazosala makambo ya malamu na bamboko na bango eza te tolobelaka makambo ya courant nzela zifwidi ponzi kalako kalondaka vraiment pasise lao tout ça oui tolobaka toyebi oloba mais akoloba kaka ekomema biso babeti bato tobuna todila donc todilanga elele luyambula kodila kwana bidilu biana tuyambula bia maintenant tango yango oyo donc tango yango oyo tokoki kolobaka non lokola bino moko bosoloba initiative oyo eza ya bien esuka na monoko te soki bolobi initiative eza ya bien oui mais allons-y contribution contribuer po ekende liboso tozoluka bacontribution na bino eza ya ngai te bandeko na ngai totelema eza vraie occasion oyo tozwi ya mbala oyo tolobi totelema ole tozelaka bapoliticien ole tozelaka soki mokolo nini miracle ekosalema non miracle ekosalama te eza na maboko na biso miracle wana miracle na maboko na biso moko soki tozwi eloko na maboko na biso tokokende nango ntina suka ekosala bien puisque l'union fait la force bole bato wana chaque moto azopesa ndamu bofungola maboko yango tozoloba bofungola maboko na bino chaque mwana kasongolonda apesa quelque chose ekosalisa biso bokomona soki totie par exemple ata $1 nde tolobaki tobotama ebele soki tozotia $1 par mois $2 3 5 10 15 20 tout ça et tokanonce montant yango bino bokokamoki bon tokomi na niveau ya montant wana mais oui ekozala épargne donc mbongo wana ezokende na compte siko bokotuna bokoloba mbongo yango biso tozopesa kisasa ebanda komela bino ndenge nini na poto yango nalobaki gérance ya mbongo wana eza makasi donc biso tokosala perte moko tokoutilize mbongo wana pamba te même baflyers donc babrochi oyo tokosala babiloko mosusu wana ekozala badon ekozala pardon badon bato bakopesa tokoluka imprimerie esaleli biso babrochi tokoluka babashe oyo mpona publicité donc bato bakopesa biso comme don puisque awa na poto soki tosali yango bango de toute façon bango bazozwa mbongo pardon je m'excuse de toute façon bango bakozwa mbongo puisque bango na ntango bakopesa biso biloko wana biso tokosalela bango facture
facture wana nde bango ba récupérer na niveau ya l'état ya taxe. Donc c'est comme pour na bango isa quand même ils avaient payé donc comme tel en fait hein. Donc bango ba ko jambongo wana ba ko récupérer ba ko sala nani ba impôt déclaration ya impôt hein. Donc to lingi te ke mbongo wana mbongo ko zala na compte tikuna e ko koma na montant moko apito to bandi ko solola biso nyoso to proni projet la majorité projet to repesa ba projet nyoso projet ni to banda financement na ndenge mbongo zo okenda. Donc on va faire tout. Donc entrée yango tozo la sabino déjà ba mbongo zo kota sorti pe e bando kende e bando bimato bando la sabino pe ba sorti et puis to sala ba bilan donc et puis rapport annuel par exemple être au bando sala makam nyo c'est ko sala penza on va brandir ça na ba médias sociaux comme ça batu bazuela batu ba idée ya ma bete ke o bo mo mbongo ba didi c'est ça batini ne mbongo zetu vous avez des gens sérieux ce moment to bimisi ba bilongi boye ezake donc tozoko kolinga bo pesa biso confiance to lobaki soki moment to négliger bolongo la confiance wana soki moment to bebisi bolongo la confiance wana ezaka bongo mais to sali loko te pona ko échouer non to sali loko oyo na conscience moko ya makasi na conscience ya kotelema na conscience ya kosimbana na confiance ya kotombola kasongolunda ezonga place nango ezalaki kutu ezwa place ya sika ezala place wana ezala vraiment ya kitoko koleka ndenge ezalaka na liboso puisque toza na 21e siècle jamais tokokomonaka toujours na 20e siècle bato bazoko vivre mpenza lokola ba pygmée comme à l'époque contemporaine. Donc bato naka mwa bandako ya mike aspirine ya pamba ezozanga bango nivakine soki nivakine ezalaka lisusu eloko ezozanga bango eloko moko te jamais on peut toko bandeko nanga ozotala pe ozomona pe ozotala pe bokangi monoko pe bokangi miso eza bongo vraiment te on doit agir tout tellement toi biso nyonso doit agir ekozala malamu bandeko na ngai tofongola mitema na biso kofongola mitema c'est contribuer à eloko oyo réussir contribuer eloko oyo réussir ezali dans le sens que komi pesa confiance et puis kotelema mpona eloko nango bino nyonso bozala ba pionnier ya eloko oyo yango nazo koinsiste lobbying ya kasongolunda eza na maboko ya biso nyonso kingandi te besi te ya biso nyonso mwana nyonso ya kasongolunda amobilize soki omobilize eza ekozala malamu ozosala ngo ya pamba te biso nyonso mpe tozosala ngo ya pamba te tozosala ngo mpona kasongolunda nde moto ebota biso bisika towuta tolingi quand même kasongolunda ekende liboso yango bit biso toza nango donc wana yango nalingaki nayebisa bino j'espère que bolandinga malamu wana eza donc oyo nalingaki nazalaki nango ya koloba makambo eza ebele bien sûr crise ezali donc tokokende na eloko oyo malembe tina suka tokokende nango mbangu te donc l'équipe déjà ekozala formé yango tolobaki réunion momoni bato ya liboso toponaki 11 personnes il fallait bazala la réunion mais bazalaki 8 il faut former ba jeune na kati ya kisasa wana donc ba jeune oyo balingi basengage na eloko oyo il faut basannoncer comme ça donc tokosalisa réunion mpona bango bakutani comme ça bayokana na mateya bazala na idéologie na baobjectif makambo nyonso ya eloko oyo ya mobilisation ya $1 mpona kasongolunda bazwa nani philosophie ya nani ya fond de confiance na biso mpona développement ya kasongolunda comme ça bango bakozala bapionnier babanda komobilize mpe bato na baquartier na bisika nyonso bazali babanda okende tout ça comme ça babanda olobela likambo yango comme ça bato mosusu mpe baexplike mpe bato mosusu mpo bacomprendre yango j'espère que ekozala malamu otamie biso nyonso totelema tolala te eza eloko na biso moko eza mpona biso eza mpona kasongolunda tolongola toujours eloko ya kokanisa eloko wana okende nango mosika te okufa nango bakosala eloko moko te wana ekozala tomiboma déjà c'est que
ndenge bato mosusu bazokoloba biso tomiloka deja non tomiloka te nzambe apesaka malédiction na bato te nzambe apesa biso deja mokolo akoya nde ya kojuge biso apesa chaque moto apesa ye eloko biso bapesa biso nzambe apesa biso botala territoire wana soki botali territoire ya Kasongo-Lunda bote ya ndenge wana monene ya ndenge wana diversité ya ndenge wana ya bikolo nani ya bato ebele toza wana bayaka mais bikolo eza ebele tozovivre ensemble na bikolo mosusu tout ça Kasongo-Lunda eza mboka na biso oyo nzambe apesa biso mboka oyo eboti biso en fait oyo etindi biso kalasi oyo etindi biso na makambo ebele donc il faut tozongisa melesi na Kasongo-Lunda na oyo Kasongo-Lunda donc territoire na biso esala po tokoma biso tokoma ndenge tozali. C'est pour ça prise de conscience na soko betela yango toujours c'était que prise de conscience bandeko na ngai ezali très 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 importante. Ce qui kaka bato mosusu ndenge bakanisaka surtout vraiment na bengaka toujours bato ya diaspora puisque na bato ya diaspora vraiment nazomona que prise de conscience eza mosika kolobaka nga na bonga na nga kolia kaka yo moko bon ko ba distraction kaka na ba Facebook passons une étape wana ba Facebook eza biloko ya kala eza out biloko eza na tina te mwana mwasi oke na Facebook ti di ozoko distraire kaka toute ce genre une génération quand eloko nini ozoko pesa bango. Teach the children right. Il faut ko ye bana ba yekola donc droit makambo malamu. Il faut kozala exemple ya bato ya baninga ya bana toujours ya génération future oyo ya après. Il faut kolakisa bango exemple yango pe il faut baza l'exemple na exemple ya malamu oyo abiso tozobunda boye tosalela bango quelque chose pour un jour ils pourront être fiers de c'est donc ya mosala biso tokosala c'est ça la fierté babandoloba en tout cas je suis fier d'être muyaka puisque bandeko na biso ya Kasongo-Lunda bayaya na bakulutu en tout cas bakanisaki eloko moko ya malamu voilà pont yango wana ezali maya komeleza na epa na ngai tout ça ça ekozala fierté mpona bango c'est ça wana nde tokoki kobanda koyemba ke oui nous sommes fiers mais so kaka koyemba ya bafierté kaka ya monoko kaka ya likolo kaka boye non eza na ntina te bandeko na ngai. Donc to réfléchir, prenons conscience, il faut conscience wana eza na biso mpona kotala ke awa il faut tobundela mabele ya bakoko na biso bisika biso touta bisasera kwa tolobelaka toujours makambo nzela oui Kasongo-Lunda nzela Kasongo-Lunda nzala Kasongo-Lunda boye bongo koloba soki tozosala te bon solution proposons des solutions yango biso tozoproposer ba solution yango tozolobela yango awa proposer ba solution ya kosala quelque chose ya kosala ba sacrifice ensemble biso nyonso po sacrifice wana soki tosali yango te biso nyonso ensemble motu moko akokoka yango te aza te motu moko akokoka yango te et puis aza te. C'est pour cela donc tozokozela ba contribution na bino na eloko oyo toujours soki vraiment boza na ba doute ou bien boza na eloko bolingi botuna yango siko biso tozoko lancer ba appel surtout na ba médias sociaux oyo liboso to bandaki responsable ezosala na niveau ya ba médias sociaux il kambo eza na tolobaki eza kaka ya ba médias sociaux oyo te il faut ebima na ba médias sociaux ekende pe na ba ndako tout ça yango tozoko s'organiser malembe médias sociaux puisque bato boza ebele awa bokoko landa biso yango wana tozoko utiliser yango mais propagande makasi ekoya ekozala pe combiné na culture na biso biloko mosusu programme ekozala donc brochure ekobima comme ça bato mosusu bakotanga ba idée tozoko développer ba idée malembe puisque programme ezali et to bando yebisa bino eloko moko soki boza na ba question soki bomoni boza déranger ke ozomona ke eloko moko ezoko déranger yo tuna biso otuna eza ya pamba ça ne coûte rien tuna kaka to expliquer ndenge moko pe bato bazotuna botangaka pe mabe na biso nde totangaka te tozokoma makambo nyonso bacompte tozopesa ya M-Pesa tozopesa bacompte ya bato oyo baza na diaspora. Je reprends encore mpona bato ya Kisasa bato baza na Congo
botala ndenge nini bokotinda mbongo na bakonte ya mpesa otopesaki ekoma kisasa puisque bambongo wana bato oyo batindi quelque chose tozozwa yango sans problème mais bokanisa mpe na ntango otindi mbongo bakataka mwa mbongo moko ya transfert wana comme ça soki botindi $1 ekomela biso mpe $1 ezala te bakata biso puisque bafrais ya transfert wana donc eza na kati ya mpesa akataka yango donc bocalculer quand même botia €1 comme tel mais botia montant ya likolo comme ça ere bakokata yango biso $1 pardon ekomela biso wana eza bosala attention nango donc bambongo wana na ntango bato ya kisasa bazwi yango na ntango bazwi bambongo na bino donc quittance yango tozosala tozotia yango mpe na bafacebook wana comme ça bomonaka preuve bambongo ezokota soki bango basali quittance biso tozozwa yango déjà toyebi ke bambongo ekoti autant soki ekomi 30 ou bien $50 alors biso tozokorécupere mbongo wana tozokorécupere yango ndenge nini bato ebele babiso oyo ngai par exemple na bato mosusu totindaka mbongo na kisasa sikoyo mbongo ya bato ya kisasa wana nalebisi bango bokende kopesa yango par exemple ba sentinelle nanga bapesi ngai sikoyo nafuti 35 nanga awa c'est comme ça donc tozoko récupérer mbongo wana tozotia yango awa na poto na compte moko wana toza mpenza na mbongo ya transfert ya kofuta te eza méthode moko ya bien eza ndenge wana mpona bato ya poto compte topesaki IBAN compte ya IBAN wana bato ya poto bato ya diaspora États-Unis soki wapi baamérique latine baaustralie océanie bamonde oyo mosusu libanda ya congo donc IBAN wana na BIC wana yango bokoutilize mbongo wana koya na compte na biso soki ekoti na compte ngai na okende na compte na motali soki mbongo ekoti tosali quittance topesaki lokola mama mondele asielaki biso vraiment bopesa ye maboko voilà mondele akoma epa na bino nano te ayebi bino te voilà l'amour des autres ayebi bino te il voit donc babiloko ya Afrique atambolaka donc aza hôtesse de l'air azakendaka Nigeria akendaka baplace amonaka baye mosusu soki akiti na avion mosala na ye ta na bapake biloko etikalaka na avion wana mike bato babwaka mona akangi yango bachokola baconfiture biloko ya ndenge wana ye akobima na avion ake kopesa bana na nzela elle fait ça yango ere ayoki alobi ke vraiment tozosala action ya kitoko mpona communauté na biso c'est pour ça soutenir biso voilà l'amour donc ya komona kosalisa mais biso moko il faut tofandi kaka tozotala eza ndenge wana te bandeko botelema donc yango na expliqué bino mbongo ndenge ezoya awa na compte na biso comme ça bozala pe na confiance tolingi te eza na kisasa mbongo eza awa ekozala awa na compte na Allemagne eza wana na kati tokozoko benda yango soki komi 50 tobendi eye awa sans to gaspiller likuta moko ya moke mpona transfert soki ndenge nini non nyonso au grand complet ezokomela biso awa ekofanda wana yango tomando pesa bino kaka bamontant ekomi autant d'ailleurs télévision na biso ya nani ya bana Kasongolunda TV déjà équipement bokomona déjà j'ai quand même pris beaucoup de temps pour naïba logiciel oya kosala makambo ndenge nini nous allons parler de tout comment mke politique comment mke développement comment mke culture na biso comment mke médecine traditionnelle on va parler de beaucoup de choses ngai nazosala ngo mpona kolamusa bagene il faut kosala ngo bagene donc eloka boye tala baninga déjà bazokende po tolongola soni tolobaka kaka te nous sommes fiers il faut pesa toza fiers tolakisaka mpeleve donc preuve bapreuve mpe ezalaka kaka te biso bato tozokwakolo lokola baperroquet eloko tosalaka mpe monanaka te change yes we can do it donc eza ndenge yes we can donc eza ndenge wana tokoki changement de fréquence changement de mentalité yango tolobaki tolingi changement ya mentalité biloko ya sika changement ya bizaleli biso nyonso totala nzela moko totala côté moko dénominateur comme eza nini Kasongolunda kaka de toutes les façons quand même pour Kasongolunda bongo il faut tozala ensemble makambo abesité wana na lelo na kolobela makambo abesité j'espère que voilà nalobi pe mingi yango message ngai nazalaki nango
vraiment nakobenga mwana nyonso ya Kasongolunda oyo alandaka biso na Facebook na biso et surtout bobosana te hein. Donc soki boke na bana Kasongolunda TV il faut s'abonner sinon te ba YouTube bakokata biso il faut tozala na babone ebele alors que tozana besoin ya eloko oyo puisque aider biso na eza déjà na logiciel moko place tokosala donc bambongo moto soki nazosala émission bozomona ezobimaka bamontant bokokotize soki okotize kombo na yo ebimi et puis montant déjà oyo tozwi ekotoko chango en gros na écran moto nyonso azomona donc soki nasali émission bokomona montant déjà ebimi wana montant biso tozwi donc c'est pour cela nazo compter mingi na bamédias sociaux oyo donc chaîne na biso ya YouTube il faut bokotaka kuna bosabonner puis bopesaka bacommentaire bopesaka balike tout ça il faut aller là-bas ezala te namoni soki toza babonné soki bakomi soki 47 comme ça eza nano moke il faut aller il faut foncer donc eza ya biso bakobloke yango soki biso moko toza na intérêt nango te tozolanda yango te et puis toza na babonné ebele te bakobloke yango donc d'où nazokosenga bino bokende loende kwana kuna YouTube luhana bana bakalunda TV olu mwene kwana lubakiti kimkimosi kena ke rouge kwana abonnez-vous donc loende kwana cliquez kwana allez c'est 5 minutes de pam mambo makulu mawiti lukote kwana kimike bet msende to ketukatula tsoni nyama beti bado tutaleka batu bahika batakwenda kuntwala betu kaka donc kuleka kimiki isalo tusalangu totulu kudile kwana tuyambula twende kuntwala bitu bya donc bokota donc na bana Kasongolunda TV s'abonner bopesa ba like bopesa ba commentaire donc ekozala malamu puisque ça eloko na biso e bando ko permettre biso poto solo la kana bato yangi tozo kotinda ba message quand même soki tosali na tie kuna na kati vidéo ezwaka nango ekoti ekozala wana ba 5 ans 6 ans 7 ans tout ça bokolanda kango ba malembe na yebi ke ba méga c'est un problème mais bon malembe mokolo pe oju méga otali te ndambo soki esili te otiki après mokolo mosusu okozwa otali pe ndambo wana problème eza nango te puisque eza ya biso tokolongola yango te soki totiango na kati wana efandi wana libela moto nyonso akokolanda yango. J'espère que en tout cas nasilisi wana donc soki bokozala na ba question bokolinga bokomela biso bokozala na ba idée bolingi tobakisa donc ekozala malamu na Facebook na biso tozali wana donc diaspora bana Kasongolunda ebele boza kuna et puis pardon avant na soki ça na diaspora bana Kasongolunda na Facebook na biso déjà tokoka batu donc 5000 baza kuna na kati donc tokokozwa ba 1000 susu te 5000 amis tozana bango donc puisque na moni 100 personnes bazozela na liste bokende na ba page to sala wana na kati ya diaspora bana Kasongolunda na page ya Facebook na tozana Kasongolunda network na bana diaspora donc boko s'abonner kuna soki bo s'abonner kuna makambo nyonso postaka na diaspora bana Kasongolunda bino boyambe na ba page wana pe kenda soki to poster kuna ekena de page wana soki bo s'abonner kuna donc makambo nyonso banozwa boko zanga eloko moko te donc eza ndenge moko net boza na Facebook wana peza Facebook mais eza ndenge moko net boza na page diaspora bana Kasongolunda donc je vous en prie bokota na ba page wana puisque liste eza mulaye comme déjà mulaye moyena soki na moka longo wana na tiaka bat mibale balongo mona mibale bakoti alors ça va prendre beaucoup de temps bolekisa tante s'abonner na deux pages Kasongolunda network na diaspora Kasongolunda eza na droite ya page na biso ma page mibale wana bokomona ngo donc j'espère que yango wana makambo nalingaki nayebisa bino na sukisi na nga wana en tout cas nzambe apambola bino bisika nyonso bozali eza lokumu ya kozala na famille toza biso nyonso toza bana ya Kasongolunda tozosala kaka oyo tozobunda bandeko na ngai eza kaka mpona Kasongolunda bino mpe ndenge bolingi Kasongolunda biso nyonso ndenge tolingi Kasongolunda yango totelema tosala eloko moko yango idée kulutu aya azwaki tobetela ye maboko c'est bien kulutu idée oyo biso tolingi tosunga ngo ekende liboso yango nga moko mpe nazotelema en tant que mwana Kasongolunda. Merci en tout cas à vous tous, une très bonne journée. Matondo malaw abana bakiamvo tatanzani kalobatila benukulu kunulwen ibwa ilumbuke yiketo roy en tout cas tokotika binote ndenga tolobaki betuma en tout cas lo ile kaka mambo maka kalunda mambo makulu kalunda matondo merci au revoir.